Chers compatriotes, bonjour. C'est encore moi, la coordonnatrice nationale de la Ligue de femmes du MCI, Mouvement des Congolais Unis. Tobaki na bino na rubrique na biso tokolobela yango, tokoyaka chaque fois kolobelaka maye tozomona biso en tant que ba bayi politique esengeli tolobela maye oyo oyo tozomona na kati ya Congo na biso, na kati ya Kinshasa na biso, oyo esengeli na biso to interpeller ba gouverne mpe ba gouvernant. Tolobela yango ya mokolo ya lelo, tokolobela nini? Ba wenze. Bozomona to bozomona te? Ba gouverne na ba gouvernant, bozomona to bozomona te? Toza na ba wenze oyo eza na kati ya ville ya Kinshasa oyo eza trop sale. Donc tolobi trop sale, ba image eza wenze eza mabe. Biso bayo tozoteka na bayo ba administrateur ya wenze, ba effort nini tozosala mpo ba wenze na biso, ba marché na biso ezala malamu. Balobaka la santé n'a pas de prix, mais tozolia nini? Soki tozwi exemple ya wenze ya Selembao, bango bazoteka likolo ya fulu. Tozwi exemple ya wenze ya Matadi Kibala, bazoteka likolo ya fulu. Toke na rond point Ngaba, bazoteka likolo ya fulu. Yango totuni, bozomona to bozomona te? Biso mpe bato tozoteka likolo ya bafulu, tozomona to tozomona te? Tokolobela yango, tokointerpele bino, bino ba gouverne na bino ba gouvernant, mpo ekomi ya mingi, ça n'est de trop. Ba maladie ezokoma ebele à cause ya wana. Mais toyebi na ba wenze, na ba marché na biso ezalaka na bafutaka ba ticket, ezalaka na droit na oteka na balabala, na oteka na kati ya wenze, ezalaka na ba ticket bafutaka. Ba administrateur ya wenze, mbongo wana bosalaka na nini? Ba wenze ekomi partout, koloba te soki oke vers Kingasani, Ndjili, ba Pascal, okomona ba wenze ya forme nyonso. Ba administrateur ya ba wenze, mbongo wana bozosala nango nini? Ba bourgmestre ya ba commune, tomonaki awa na Matadi Kibala bapanzaki wenze, mais zonga lelo na Matadi Kibala okokuta nini? Bango bato babosani que ba mama bakufaki na cable ya haute tension, babosani que mayi ebomaki bato, bato wana bazongi lisusu koteka. Soki ba gouverne bazoyoka te, ba gouverne bakosala nini? Bo appliquer mibeko, bo appliquer mibeko, po okomona ndunda pondu bazoteka yango likolo ya fulu. Soki oke na Selembao, na wenze ya Selembao lelo, okomona babimisaki, basalaki mosala, babimisaki salite na kati ya ba terrasse. Ba mama bazwi salite na basaleli yango ba table na bango, ba mesa na bango ya kotekela. Bakonzi, administrateur ya wenze, yo ozwaka 500 francs, yo ozwaka 1000 francs, ozomona makambo wana te? Soki bozomona yango te, siko biso tokoya toloba mpo bino boyoka, bokende kotala nini ezoleka na bawenze. Tolobi tolinga Congo, tozala dans le beau côté de l'histoire. Mais mpo tozala dans le beau côté de l'histoire, il faut tozala tolinga mboka mpo tokende na bon côté ya histoire. Il faut tosala oyo bazosenga biso. Soki chef de l'État azolinga mboka na ye ezala malamu, bongo biso ba gouverner, biso population, tona ba gouverner, biso population, biso bayo bazokamba biso, biso moko tolingi tovivre na kati ya saleté mpo to accuser bakonzi. Tosala choix, biso bayi mboka, biso ba population. Momoni ntango nazoloba parce que je suis une femme, ba oyo batekaka bongo baza plus basi. Bolingi propreté mpo bo accuser bakonzi te, to bolingi bovivre na kati ya saleté mpo bo accuser bakonzi? Le même l'État oyo aza gouvernant, ba administrateur ya wenze, bino botindaka bato na bino bakende kokabola ba ticket. Ntango baye bamoni saleté wana, et puis bato mosusu mpe ntango baye wana, omona la police babengani ba mama na baoteka, me bapesi bango ticket. Mais lobi na ntongo, lelo bopekisi bango, mais lobi na ntongo bakoya batandi lisusu, botindi lisusu bato bakende kokabola ticket. Toza wapi? Toza wapi? Tozokende wapi? Finalement bolingi bavivre na kati ya saleté wana, bateka na kati ya saleté wana, to bolingi botya bopeto na kati ya wenze? Wenze ya Selembao, wenze ya Matadi Kibala, rond-point Ngaba, Gambela sur Ethiopie. L'Etat bozomona to bozomona te? Soki population azokoka ye moko te kotya bopeto esika azoteka, azoteka esika azotya biloko na ye, esika bato baya kosombaka biloko ya kolia, l'Etat bo appliquer mibeko. Mboka etambolaka na mibeko, mboka etambolaka yango moko te. Soki mayi etambolaki yango moko, yango tomoni etambolaki nyoka nyoka, mpo moto ako redresser yango azalaki te. L'etat, biso ba congolais, ba congomani tozonyokwama na kati ya salete. Biso baye tosombaka biloko na wenze tozonyokwama na kati ya salete. Yango toye ko interpeller bino. Soki ba gouverner, soki population akoyoka te, ako continuer bongo, bino bo appliquer mibeko na bino. Toza na posa ya ko vivre na kati ya climat moko ya bopeto, na kati ya milieu moko ya bopeto. Toza na posa ya bopeto po tozala na sante malamu. Tolandaka, tolobela yango, tokolobela yango po eza droit na biso, po eza toza na kati ya mboka na biso, toza biso nyonso ba congolais, tokolobela yango ti bokoyoka.